Tigre noir, après avoir kobengela Karine Mokonzi Mbila, mukola bimagi na ndaku, pote atikala, libale continue, mais Karine Mokonzi akenda, lelo yo tigre noir, a comprendre que Karine Mokonzi a sepelaka na ba jogo, yango yepe a komi kobeta bale, pote Karine Mokonzi a zongela ye. Jogo! Jogo. Bote ba papa, ba mama, ba ndeko. Bote ba rando, na ba randonnette. Bote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Bote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote ba namike, na ba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, tigre noir, akomi jogo, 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 akomi gobeta bale, pambate, alingi bazongelae. Me tangu, mwasi azalaki kuna, ye alakisaki necha somba chateau. Lelo yo, tigre noir, makamba koma kusala, bino na yebite soki bomona kango, na kanisa batoyo balandaka ba réseaux sociaux na ye bakoma komona. Akoma kokota ti na armerie asoma munduki. Akoma kosakana na minduki oya ba jouer na oya ba chasseur kotala na kacha armerie. Kokangisa ba photo kosinape na yebite soki pona ko intimider ba nani. Menaza sir azokoka ko intimider bato. Pambate, soki totali malamu. Tigre noir, Karine Mokonzi lobi, mukolo, abima na chateau, tango ba ye, babimisa biloko. E zalaki vrema, fwasa lango avec attention. Eske tigre noir, azako bangisa Karine Mokonzi, azako intimide deja tondengini. Po Karine Mokonzi alobi bie, nga papa robote moto, nazo fondango. Alobiango, bolandina Rose Bombo officiel, alobango, aloba, esengela ki a profite moko l'anniversaire. Aluka mwe bima, poko bima, ezala ki matata. Alors, tigre noir, azali muto ya intimidaka. Azali muto yo, amenasaka, tondengeni. Pambate, banda Karine Mokonzi lobi deja, nengele kaki. Meba sit, oyo, neti biso nyoso, oba zagate ti. Ba yoke laka même pa Karine soa biotika. Ba salaka oba on balingi. Me, ba zaliko sala oba lingi te. Lika mouni le zoleka. Tigre noir. Aza penza tigre. Azali nyau ya mwindo te. A bangi saga. C'est possible. Ponga moko ne stati. Nazo mwona zo tchaba minduki. Azo tchaba minduki ya ba chasse. Azo tchaba minduki oya plon ba bengaka. Oye kota ka ba yaba. Babali moko boyande ngwana, ekoko blese yo, ekoki meme ko boma yo. Azo tia biloko wana, bon,
soka zo chango na ndenge nga na yebi na formation oyo ya bana malamu na bana mabe elakisi avertissement eske wana penza ezobangisa bato ba pakete ou bien tigre noir azasir na ba pakete na ite alobi ba pakete ebangisa mingi te tika na chamindu tika na chama master ba pakete bazobanga kaka te même na bazomona neti bato bali na bango ko kipete soki totali bien mais batango pe bazo kipete koma po bato penza ba kipaka po soki totali bato akarini mokonzi bazo kipane ante bango na bango mais siko mutoyo mami na bino ava bimana ndako azako banga alobi a profiter mukolo ya anniversaire alobi ango na munoko basalaki mukola mukolo anniversaire ba profiter yango basalaki yango pe mukolo ango babenga kimbila donc c'est possible babenga kimbila pona fête mais babenga kipona karini je mais eyebani te eloko eyebani kaka mbila yaki pe karini mokonzi abimisa isof place wana nde esengwa tro elakisi ke karini mokonzi akuta na mbila akuta na nani azodondwa kaka pouvoir ezali yango wana tigre noir biloko to asali amoni ezozongisa ye mwasi te po ye eloko ya très important ezali karini mokonzi bien sûr bokanisi ke liboso po abimisaki ye na ndako ke karini mutalelaki ye makasi no tigre nde mutalelaki makasi ayebaki karini mokonzi aza na position de faiblesse atikaki ndako wana aye na ndako na biloko ne nyonso alors ayebaki ke soki nalobi na karine bima moya bima ye nyonso eza te biloko ekotikala akozonga kaka akoya kaka lokola lelinga donk kobengana oyo abengana karine mokonzi abimisaki ye ntango akendaki pai ya filora ezalaki nango te kazalaki na bolingo nete azalaki na bolingo makasi ma ezalaki kaka mpo te abangisa po bato baloba oyo balobaki karine mokonzi azolela makasi mobali wana adomine somo parce ke biloko ezalaki kuna karine mokonzi sikoyo asalaki makasi abimisa biloko jour ya anniversaire ye moto alobi yango parce ke mpo na kobima ezalaki likambo yango wana abimaki mais probleme eza te probleme eza sikoyo tigre noir abwaki minduki na mai abwaki kobenga bambila abwaki bashisha abwaki bakamaradi akomi ne jogo awa akomi jogo siko bomo ndenge nini karine mokonzi alela bajogo aza na bamaster bajogo alors tigre noir sikoyo aza na lox aza na beauté aza na bapaket soi disant producteur ala komi jogo seka komi na biloko ebele koleka one love awa makambo ezali awa bon ezala nango banda kala bato nde babeti yango kara meme inga ndenge nalobi boye na bakomantere bakokoma nini toboyi kombo ya tigre noir koloba na ye susu te ozofula ye nzoka bango moko bazokende tala bareseau sociau na ye meme ka tosololaki na chinois moko awa alobi ndenge asalaka soki na nini yango nga nalobi te nga kuna nasala te nabona te naza kutu nango te alobi no fofungola yango eza application moko boye mosusususu ndenge moko donc bino bozokende tala ye sikoyo bolingi nga nalobela te eske ngambu naotinda bino bokende tala ye ye wana komi jogo ye wana mpe alingaki mami abima te mami aprofita makasi jour anniversaire abima ye wana mpe kaka babengaki mbila me mbila azwaki biloko na ye karine mokonzi alakisaki ekazaka na doki doki ate kuba te meza doki yokanisi mpo na kotambola france paris paris bruxelles na ntango ya confinement yo moni yango eza maseki fozala kaka na doki karine mokonzi aza na doki yango wana tigre eloko ya kosala eza te kaka nde kobeta bale jogo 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 lakisa ba evre na yo nasukisi awa botikala malamu e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon te bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama.
Bonjour, je suis Elengi Akomba, congolaise qui vit vraiment dans mon zone, chez la soeur qui est au bout, et après, c'est un JP qui a un boss, et boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde, la zone. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ni saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, na ba abonné ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chez la soeur qui est au bout. Y'a pas ça, Jipe Kiama, ta ha et boss, y'a ni armé à danger. Donc, on va se mettre dans le monde, la zaki. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ni saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss.